La vie est spirituelle. La vie est spirituelle. Bafouli mon pépé. Akei balvimona zali susté. Ce que au moni que cancer zo lima, masse zo lima, kabongo, ce sont des réalités dans le monde spirituel. Soye bima. Sodel. So, nom de Jésus. Yo soye bima. Sodel. Sort d'elle toutes ces mains que mon père n'a pas semé n'a bimisi da komunej n'a bimisi ces mains yo sous zambe alonite n'a bimisi out sort d'elle sort d'elle sort au nom de Jésus sort au nom de Jésus. Allo Bini. Il faut le bana micro. Abiboti kangai. Bati kayo. Yo pe bimisa bisakana. Bimisa bisakana yo yoso. Bimisa semence na yo. So. Longola semence na yo. Longola semence yo soloni na nzoto wana. Longola go. Longola semence yo sotien na nzoto wana. Picola! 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 Nalobi Picola, c'est ma science soutien. Au nom de Jésus. Picola! L'Ongola Yosso! L'Ongola Yosso n'a comme un espace! L'Ongola Yosso! L'Ongola Yosso! Nom de Jésus! L'Ongola Yosso! Yonso, retour à l'expéditeur. Retour à l'expéditeur. Retour à l'expéditeur. Retour à l'expéditeur. Mon ami, mon ami, mon ami. Nous sommes au Canada. Famille, nous sommes au Bimba. Nous sommes au Canada. Allo, Benini. Abimon, il y a un peu de temps. Tu es au Canada et Yonso. Yonso, Bokangi. Quand je parle, enlève le micro quand même. N'a brisé alliance wana. N'a brisé alliance wana. N'a brisé alliance wana. N'a détruit alliance wana. N'a détruit go. Au nom de Jésus. Elle est libérée aujourd'hui. N'a détruit alliance wana. Sors. Sors. Sors au nom de Jésus. Sors au nom de Jésus. Cette alliance au souk sabango n'a pris d'autre. Et ça détruit à l'instant. Yes. Elle est libérée. Azobala. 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 Na kombo na Yesu Masia. Bete la Yesu maboko makasi. Kombo nanga sœur merveille. Na vandi na komi na ngalima. Na veni Chabani numéro 1. Ezangai munot na auto le Canada délivrance. En fait, nazaki na zemi. Tant nous aime na yoko kisi 2 mois na lamuki na tongo na moni ba bilo mon be bizarre. Na yo benga papa, na bengi papa na isi papa na zemi na moni bilo mon bo e bimingai comme si ba makila bilo mon be kai sala ba sa zemi. To sali prière na papa. To prier na après na yo tu na papa na ko ke hôpital. A bisinga ko ke ndo hôpital, te so ke hôpital ba docteur wana. Bako okozanga okoperde moi na yo ndi na yo ka pe papa na yo kuvanda mezeme yo ko 4 mois ke 5 mois
ndi fona kende na banda pe kilo nga moka banda ka nya zira nga tati ba set mo bona ke na yo lamka na yo ko lamka su jour mo na la butu na loti moni mo amo ba muke azo lela na yo ki mo na na mawa na fongoli sak na pese biloka ko lia alors que wana papa pa te ko pesa ba sa ba prier mo ba bi ba tnyo so ba zo lesa ba mo biloko na ndenga butu to na loti mo na na lesa biloko après na pese biloko ko lia mo na tonga nga bando lia bo ba yo lamsanga na pongi na lamki za vers ba 5h après na lali mo zungi pongi mo muke ka yo ko yo kanga ka misu bona ba forcer nga biloko penza ba lesa nga na makasi na fongoli misu bwe menga mona mona ba nokwa ka luto eko tanga na munoko après ko ba tonga bona yo lamkana ke kusuko la munyi swa biloko ngo isi repete fona benga papa avana kende lisusu nga bitena na kende ka mapo na banda pe mba moko na kilo tona kina ki banda kilo ba ba muna ke zemi za me mwana na kati ba isinga fona kota na ekografi ba muna zemi za me na kati mwana azati après na ko na ki ko komela na ko isa papa ki mwana ba singa mwana libum azate ba bi singa ke ba lim mwana za libum mwana bi ki na za na zi mais mwana limu na libum donc carrément na changer ba moko pe long na mo mezaki ba bouton na ba bouton ton na zongi nda ko donc elongi e ko ba mon sec donc en zo to kande za ki bo échanger na ko ba mon ka ndingi wana ka ndi na yo benga mama bi so pe na meme a to priane na yo ye bi se ndi ma singa benga na papa so na papa ton na soli na papa papa répondait nga ite mettons na ko ya dimanche na prière moi zaki prière moi pour ma casse zaki abo donc dans qu'il bon ezo kota ezo bi mezo kota ezo bon donc délivrance aide depuis jour ana mena ko ya te ton essai manga maman senti mon mouvement mke ezo ngi deux jours ana senti que moi calme na senti du quoi que zemi ezo nginga mais après na mon esuka bon il bon qui c'est puis me comme sous pété pété na zongi sous bleu c'est l'ingé de technique longue kauki na bengi bino boya ba onyo so bozaba problème nyonso o moni zo déranger bino o malade o nini o zemi na bengi bino bwana liziba boya ko mekanza me na biso nzamba papa na ngai boko bika avenue vista tellement 6 quartier matonge commune kalam kombo na nga se sara na fana commune ya lemba na avenue lufira numero 54 na iko tatula nzambe po na bolamu ya selelinga na maladi ya mbasu babwa ke la kingai kwa ke linga oyo za liste 5e fois ya ngoyo 5e fois ngo na eko bika na église oyo pasteur Dayo Samuel ezalaki na kendaki maluku to na kendaki maluku nde suko yo kozonga na ngana ndaku na eko yo na ko takana lupangu na yo ki de ganguyo e betinga awa na likolo tanga betinga na likolo mba moro na bandi ko lela ah o lesaka maladi o esala kanga yango ezongelinga lisusu ta na zo lela frère mon rassemble la église oyo ya pasteur Dayo ebisinga lobi mama problème nini nga pe na expliquer kande na uchi ko expliquer nga bité kokota na nga kande na uchi boye na uchi maluko abo na yo ki lisusu ba gangrio mi balé betinga yawa yango e bandi ko sala nga douleur na likolo ezo sanga douleur na likolo douleur nga ezo kita nga na likolo na se awa alobi olingi obika nga bia na lingi na bika ebisinga na za ki simoko e ko sala nini e ko biki sayo Abikisi yango nini na ebisinga te okobika après ebisinga abi ça va okoya na ndaku na kopesa uli na biso église na biso ba basambela nango ezana nguya okopakola kana likolo wana okomona douleur ana ko sa nini ekosila ka ko ndimo ya mbape Yesu poso ya mbi Yesu maladi ekozonga lisusu na vina yo te nga na amen na za ko ndima na ya mba Yesu ndenge pe ayambisa inga Yesu abandi ko prier po na nga prier prier ngo na ye ayisinga il faut que ndepe na église kuna acha ope na liste ya bato ba ko prier po na babeli ndeta na ye na ye mo retard ba ayisinga loko ye retard problème za te fanda ka awa tango papa banda ko te azo déclarer bongo oko simba ka kote ozoyo ka passe jo ngo etombaki mercredi na yaki papa za la ye kote ya te mama nde mutazala ye kote ya tango mama azo déclarer yo mutu ozui maladi ya mbasu o santaki bagangrio e bagangrio na eye e vimbiso likolo maladi wana lobana ngo ezana efete na nzoto na ona kombo na Yesu ndongo tye makolo na yo awa maladi wana ekoza su nefete ekosalate ngape na bandaye ko simba ka wana na zolo ba mena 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 sili douleur ndolinga eglise bimine pona zonga ma nani mwasi ya frère wana tuninga bi oyo kaka pasi ngabi mwaye kuto hotel matena yo kapasa bi se bon problème ezate papa zoya ko bima tango papa zoya ko bima tango zomo na zoya ofuka mika liboso na ye mbala moko akopriye po na yo tozunga nde siko tango pe papa zoya bima na moni papa zoya bima na fuka mi liboso ne papa isinga maladi ane zo tungisa ona lokolo na paralyser ngo na kombo na yeso ezali su ne fete
tetanga lobi bongo pe na telemi na bandi ko kende na bandi ko kende na oki pe likolo ta na komi kote ya nini na bisiku na pona zo transport na tombola likolo na bandi o kasiko likolo komi pepe na bandi ko bouger bouger bono oki pe likolo ezongi pepe le mais douleur epsu ya malonga ezala kite ti na matina mutuka na komi na ndaku na tali ba rouge nyoto to ezala kinga na likolo awa bandi ko koma siko noir e bandi ko koma noir de na bandi ko prier pe wana na yeko bika kaka na kati eglise oyo yango na yeko tato la nzambi ndenge nzambi bikisi ngai na yebisi bande ko nyoso tu o bazana baka o ngana zana ngo ko leka kutu o ngana zana ngo baya awa bako bika lo biko za ofele awa nzambi oyo ya lola na kutai na ye nzambi eglise ya papa Samuel Dayo abikisi nga boya avenue Vista numero 6 quartier Matonge commune de Kalam. Mama Landu Matondo, na fani na komine ya Barumbu, na barabara Kibati numero 46. Akonyo somi baleza ki ya kovimba. Na fani na ndaku boeti, pasi eleki nga mingi. Na bengi mwana nanga ya mobali ya liboso, na hebise nga bi papa yaka, na zana pasi. Mwana yeko tala ngayi. Tangwa tali nga mama, makole vimbi bo nga biye, makole vimbi nga bo papa na zo lala te. Suki na zo tele ma na zo kokate suko suko na kitaka na sete. Aipsi mama suko to osala ndenge ni. Na aipsi papa to luko hopital. Ko luko hopital to luki to kenenge papa pa sista mo kuna na kartye. Papa na sista aipsi nga bite. Tura liboso loko lobaka ba benda ko mai o na hopital ya Kitambo. Mala mo bozo nga na hopital ya Kitambo ba bendo mai. Za mai za na kati ya ba genu na yo. Nga bite. Nga turo ba ko benda nga mai te. Loko na sambela kana film. Et pas pasteur d'ailleurs, la roue ben sa sousse main en d'autres n'a été pour la vie ben sa main en d'autres et zama b. Tine la bundani boy lobby n'a zagina rendez-vous si quoi docteur wana et papa assistana vendredi lobby zaki mardi n'a la mouki boy n'a la moukana tongo boy ma connu se kiti n'a on a baki la boutique en dénouanate fona kotatola voilà ma esu massia oya salina katinangai. Bande ko ba dutaka makambo ya nzambe o baba ka o papa za majesté za boeté boya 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 na Avenue Vista numéro 6 commune ya Kalam na quartier Matonge boya kota bonene ya nzambe o azo sala na kati ya batu Pombo Serge Gypsy na fanti na bambu na wapula numéro 46 na yo témoigner bola mo nzambe o asali kati na nga Nzamba salili ngai te samedi na kendaki zandu ko sala suki na sisi ko sala suki na telemi place mon ensemble sapato deux jeunes filles moko na deux jeunes garçons bazami pantina nga moko apoignenga na lipeka a tutinga na lipeka laxinga sapato mon son atala so eza kitoko na nzimi eza kitoko kaka asibitima la comprendre te mémoire ebunginga na nde bande ko kende nga na yebi soute Souba kende na nga ndenge nini ndenge bande ko kende na nga nazo kende na perte de connaissance nazo ye baté na kene on s'est retrouvé déjà 19h na lali na GB kota GB na lali libanda lupang mo ya veranda na lali wana nde mama mo bozo bougenga na lipeka nde nazo fungula misu to ko meda 19h na bandi ko tkolela na tuni mama na za wapi Desnga ya koto za kota GB na bi. GB nga na uti zandu na yoko sa ni na GB banda 14. Hepsi nga ya to na mouni opeka kande na puse na simbo atan na lipeka. Na ebi mama na ebi te sunga nga la transport. Na ebi te batuba memi nga awa me. Na ebi ki tuza ki deux jeunes filles mona deux jeunes garçons. Mama nande hepsi nga bi. Hey, se ki batu ana bazo aleve batuba aleva ki yo. Na bi biso ba aleva bi sote. Ata ba kenda ki na nga. Nzambe ya pasteur Dayo Samuel nzambo to sambelaka Yesu masi anda sali grâce a beti bango le mona mutu ke kokai ko memanga te nde babwa kinga awa parce que bele bakenda na bango bazonga te mengai batiki nga na nzela bazoki singa te basali nga pe lokote ona ko kumisa Yesu masi nzambe ya Dayo Samuel Yesu masi concerne on pesa ba jeune fille ya iloko aliboso nanu ko sambela nzamba leki nyonso Foko sambela, foko sambela, sans zambe mawato. Baza la prudent la banzela o tozo tambola ko tutaka bato. Batu msusu baza ba fils de Caïn ya ba Satan.
faut qu'on s'embêle, na pèse pas jeune fille nous concerne tant au côté zandu faut qu'on en attitude à prière côté kanzela nous nous mabo kwa nzambe ko tambola kabongo te avo bima au sambeli nzamba tambola no partout ko zala église na biso eza fim to sambe église fim to sambe la avenue Vista numéro 6 commune de Kalam quartier Matongi. Patrice Ngongo na fana komina kalam na premier rue numéro 10 kimbango 1 na zoko kokolobate pona zo vivre bikamo ya nzambe Yesu Kristo Nazareth azana bomoyi Yesu akufate Yesu azana bomoyi azo selebile mumineni na kati bomoyi nanga tamanya janga ezali asaka na mystère ministère moko a na ko tanga kombo mena sujika wana saka na ministère na za fonctionnaire l'état na saka na ministère. Bon, à ma grande surprise, papa a dit que dans 3 jours, au Komona, au Kozoyano na yo, au Kobengi sa yo, nga zana parapluie moko boite, nazali pe er moko boine, na mkatia motema nga na kandisi ke un jour bako kosonje nangate. Mais à ma grande surprise, lobby, na kena fonction publique, na yeko zonga na secrétariat général na biso tango na zongi bayi singa eloko moko te mais justement kaka lobby tango na ye c'est secrétaire na biso à direction azo ebisanga ke chef de division babanda ko lokoyo nani na division unique ali bambo bazo kampona ni oh ya courrier moko boy na kena division unique moto azaki chargé à courrier akende ki na cabinet ministre. Et singa zela tango na zeli na yoko songa na sim na yoko kuta ye azo misukurie azo pesanga tana azo tal kurie na zo mona kuna ezali kurie ba adressenga ke ya formation pendant 2 jours du 28 au 30 août formation wana ezali pour to représenter ministère na biso na kati ya formation wana ya objectif ya développement durable et cela a été en Nations Unies. Ce qu'on a déjà désigné le point focal dans le ministère Nabiso. Tous les au nombre de 5. Ngai Nazali classé parmi le premier en tant que chef de division, Union Svalwandi, deux chefs de bureau et des agents attachés de bureau. Donc, Nde et le Kamusinga, Nazo Talangamo, que Nazo comprendait. Dans 3 jours, na sakoli élévation ya batimo kwawa. Na lobi na sakoli élévation ya batimo kwawa. Na sakoli élévation na yo dans 3 jours. Na lobi bien dans 3 jours. Na sakoli élévation ya batimo kwawa. Na sakoli élévation ya batimo kwawa. Na kombo na Yesu. Examen à confirmation. Selon malobe ya papa, il y a que nakati a sans oyo bako confirmer. Donc réalisation maloba ya confirmation et ko kisam nakati bomu nanga. Ba confirmer ngai na élévation o batombolinga le ko la point focal ya ministère na biso. Les élévations monene po objectif ya développement durable. To ko sa le ko ba point focal to se représenter ministère na ernios ba commande le kabiso pona boko mobimba na kati ya ministère na biso na ye yango na ye ko pesa Yesu Kristo wa Nazareth nzamba lolo na nzamba da yesu na ye ko pesa merci mingi na wo ya salilinga na kati ya musana na nga na kati ya bomwe na nga adresse église yango église na biso ezali na avenue Vista numéro 6 na commune Kalamu na quartier Matonge. Kombo na nga mama mami Okanda. Na fandi na komi na Kalamu na Kauka na veni sécurité numéro 33. Ah papa, ezo sala nga moko somo na zoza nga na maloba ya koloba. C'est ma toute première fois na nyatawa. Nga yaya na ngande ya meminga yawa. Na boya ki koyawa. Na zalaki na bokono bibu mwe bande o deranje nga makasi. Balobi eza miome. Tukenda ki hôpital avant-hier.
tellement douleur et les cas qui m'a cassé. Toke kuna babi ko simbate. Ba pesinga ba kisi ba perfusion ne nazara maboko nyoso awa. Pasi na pasi. Ba pesinga ba kisi na meli ba kisi ba perfusion na me douleur ezo simbate. Ba lobi mio me on essaye koli makasi eza na kat esteris. Ni selon nde ba inganga bazoloba. Oh il faut ba opérer soit ba longola biloro nyoso ya kati. Ba pesinga ba kisi ba lobi na zonga. Na mila ba kisi wana vendredi tozonga na hôpital. Ba yo ka décision yo tozui nga na papa na ndako soki soit ba longola biloro nyoso ya kati libumu soit ba longola maladi eza compliqué. Na zongi ndako douleur yana ya libumu sa moko kita me douleur moko se kangami na nga la mpanzi ezo sila te bande ko na ngai. Na fa na ndako grand terre ya benginga. Asambela ka na église film. A benginga mami token de prière elle est mercredi nga lobi eh yaya pe azo kwa manga bwende ni na kiswahili nga bina kokena nga kuna te atine mwana maloba yebisanga nga binga na kokende kuna église wana te chaque fois benga nga kuna nga bina kokende kuna te na zene sika ensemble la nga kokene na benga papa na ko expliquer problème nanga téléphone est sonné li susu yaya bengi nga bi ah pona manquement de respect nga se yaya na zo ya tokende tukuta na kwa nande to memani awa na église alinga na ngako yate première fois yango na komi awa tango to komi balaksibi se sika to fanda to fandi tukute prière se bandaki papa bandi kote ya tia komi place moko ya ba déclaration ya ba maladi aye kutanga maladi oyo mtu azana miome waza kutanga makila nzambe oyo yaye akobiki sa ye nzambe ya fimi akungabi ndenge ningapi na zota la bango kaka c'est ma première fois na zota la bango ndenge papa azolo ba wana yaya pe kuna azo sambela pe kaka ngala zota la e kaka ti papa lobi to tia maboko likolo to sala lokola asimbi biso te mamon deza ebele ngapi na salika nengwa ne papa lobi to sama maboko likolo abaniko déclarer abaniko déclarer sisi ko déclarer alobi to fanda après lobi ah bao bazaki na ba maladi oh, abonné koyo kapasi, oh soit ici kazo kamabe, abta la nano sa l'exercice ayo kaso ki passe on ici là. Ngana telemi, na mani geste al bosso za ki sur la salle. La ko sentir douleur. On va salle. Oh, douleur ici là. Na tali grande sans appeler na mami, ngabi yaya. Na so ke sur l'autre côté na sa ko ko seka. Mami ngabi yaya na so ke l'autre côté. Na ndeni ngabi mama. Na so ke l'autre côté na ndeni na telemi. Na bani susu ko sala ko bouger na na zo ke sou passe mon côté ba maman papa le bi faut ko ya ko témoigner ye bi si la camion na kouté ba ngonde témoignage na ngai zali na le pe na lobi ah seigneur et si ka na bani ko douter puis na douta ka chaque fois zo ka ne lobi ko langue zali ao na pe si nzambe na ho zanga na maloba ko loba izo sala nga na émotion a ébité nzambe kaka pambola ma film na ebiti nzambe ya film aza nzambe penza tout puissant na zangi na maloba koloba eska mane ko ignore eska mane ko mona mosala nzambe aza suki ndenge ni metala lelo eloko ni sala bomo inangai na bengi bande ko nyoso ba baza ba maladi incurable ba baza ba problème aussi la raté neti nga mama na lingai ko yate mais nzambe oyo o asali linga ah boya boya bande ko boya boya boko bika baba sana mama ladi oya surtout ya kati nyoso nzambe ya awa za ko kangola aza ko bika na ko pesa témoignage c'est ma toute première fois na zo ko kate sala nga somo merci seigneur abika merci nzamba lola accenti mfwa na ka pasteur oyo aza ka pasteur a magie era like aza nigeria nga bi ah ya yeska mo ke o sambela pasteur tozo ka ya za ka mama lobaka ka bazolo beleka mabe mabe oh bo ke soka ba malédiction kuna te nande pe sulta beng sanga na boya ka koyanga na ke na kuna te na oba na xwaile na shita enda ngo kule na ko kende te mentala lelo nzamba selelinga nga mo zo sanga na somo na ko kate e sanga pardon na ngai na zangi maloba nzamba limbisa la croyance eza mabe tozo kantila moto oyo aza makamwana te nzamba limbisa biso nga mo pe di nombre alimbisa nga pe na maloba maloba mabe pona mosali na nzambe bandeko aza ya nzambe nga mona na ndimi yango lelo aza ya nzambe mali bosonga na tele maboye aso asomo
Somo, merci Jésus. Merci Seigneur Jésus. Alléluia. Merci, merci, merci. Merci, merci Seigneur, merci à ma fille, merci la dernière, à chaque malangai, à chaque grande malangai, merci, merci, merci papa. Mon Dieu. De Kolangai, c'est une avenue Vista numéro 6, la commune Kalamu, quartier Matongé. Na bengi sibino boya boya kozwa lobiko nde kola bino azwi la mkola lelo na kotikala jamais kobosa nango na bomo inangai boya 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 bandeko boya.